Diaspora baboy, kina boto baboy, totika koyemba beti, toyambula supu na tolo, mukulu kukuyo kukabe kwaya na potese. C'est le frère Dominique. Alors je vous présente aujourd'hui la chaîne Tolonacé. Tolonacé 100% Jésus-Christ. Je vous invite à la suivre fortement pour la gloire de Dieu, pour se rapprocher de Dieu tous les jours, car on a besoin de lui. Suivez cette chaîne Tolonacé. Je vous invite vraiment à la suivre. Soyez bénis mes frères et sœurs, dans le nom de Jésus. Amen. De Dieu tous les jours. C'est une chaîne que je vous invite à voir personnellement. C'est édifiant, c'est très puissant. Rejoignez-nous en force, frères et sœurs, parce qu'on a besoin vraiment de vrais adorateurs. On a besoin vraiment de personnes qui suivent la volonté du Père. Vous aurez beaucoup d'informations sur la chaîne. Je vous invite vraiment à venir à suivre la chaîne. Que Dieu vous bénisse. Amen. Abonnez-vous à la chaîne. Abonnez-vous surtout. C'est pour la gloire de Dieu. Tolonacé, Tolonacé. Merci. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Abonnez-vous à Tolonacé TV. Sobongo landa l'homme de la repentance, le prophète Ézéchias Mboukou. Tous les vendredis nazana Tolonacé TV. Abonnez-vous à Tolonacé TV pour landa chemin de la repentance. Matthieu 3D. Répandez-vous car le royaume d'ici est proche. Dieu vous bénisse. Merci. Ciao. Rendez-vous na Tolonacé TV. Basenga ki elobi kolo sunga biso sunga na bosana fungolanga fungula lizita fungula lizita fungolanga na bosana nzamba lekaki na butu na même moment wana azali kosala musala ko fungula bazita na zonga na yebisa yo na toutes nos questions qui est ton meilleur ami pour que lobby bien aimé et comme la oli susute lizita moko zonga pour lobby lizita moko te zonga bana nzambe ko tebele Boko tebele. Oh, ne pas trahir lobby. Délivre-moi, Seigneur. Que Dieu te délivre au nom de Jésus-Christ. Sois délivré vraiment au nom de Jésus-Christ. Ce que tu dis là, si ça vient profond de ton cœur, que Dieu écoute ta prière. C'est une prière que tu sois délivré. Que tu sois délivré. Que toutes les passés qui te faisaient pleurer, toutes les mauvais souvenirs qui te faisaient pleurer, toutes les fantômes de ton passé, qu'ils tombent au nom puissant de Jésus-Christ. Que tu trouves la paix et que tu trouves ta délivrance. Aucun déliboso. Nzamba zamalam. Shalom, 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 shalom. Shalom, shalom, shalom. Jebe. Nzamba pambolayo. Nzamba labina tout na bien aimé Bobby Maté. Qui est ton meilleur ami? Qui est ton meilleur ami? Qui est ton meilleur ami bien aimé? Nani oyo koti saka na bomo inayo confidentiel nangai tolobakango Lily, c'est notre chère Sheila. Alors bien zo quand bien te grippe zo tulisae to rebonde la ponae. Amen. Bien aimé nani okoti sa nanda kunayo nani oyamba. Lelo comme on vit la situation mususu yebite parce que ça na mutu moko oyo fungola qui porte bien aimé. Laisse-moi te dire une chose. Biso baluba tolobaka chez nous les baluba ils disent hein. Nyama o eliaka lisango kalidesu ezalaka na kati ya lidesu. Nani yo bengi meilleur ami bien aimé? Nani yo bengi moninga na yo? Nani yo bengi mwasi na yo? Nani yo bengi mobali na yo? Nani yo bengi mwana na yo? Nani yo bengi camarade na yo? Bien aimé, laisse-moi te dire ce soir, le meilleur ami, le vrai meilleur ami, ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth. Ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth, bien aimé. Ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth. Moutabetolo du solo mususute. Nzambe monene nzambe bolingo. Wakabola kasekele na motote. Souviens-toi bien aimé. Amen yaya ngabla chitambala. Que Dieu te bénisse. Qui est ton meilleur ami?
Le meilleur ami, ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth. Ce n'est que le ressuscité de 3e jour, bien-aimé. C'est le Dieu qui s'est tait, Kolekababa. Le Dieu qui s'est fait aveugle devant tes péchés. Bien-aimé, nous avons parlé de tout n'importe quel nom, nous avons parlé. Oh, Adedipo, nous avons parlé de tout n'importe qui est ton meilleur ami. Les gens se retrouvent dans la situation moment en ensemble les lots. Oh bon moi une côté perturbation. Oh bon moi une zakolela. Trouble côté au sangi kimia. Oh ebi nanya côté si angote bien aimé parce que oh bête la kama solo na yo akati. Oh bête la ka vie na yo. Les lots qui ont instabilité a foué la porte sans koyeba. Oh peut ça fungo la te. Mais fungo la porte à côté na bomo na yo, côté na ndako na yo, côté na bana na yo, à côté na mobali na yo, à côté na mwasi na yo, à côté à vandi bien. Yo lobika kawana moninga na ngai, nzoka zo boma yo, nzoka zo boma yo, nzoka za nyama ya lisangu, nyama ya lidesu, o evandi kati na yo, bien meza ko lia yo sango yeba. Alléluia wana sambe. Mwana zama za webiso de lo. Na yo kotali so qui est ton Jésus qui est ton meilleur ami bien-aimé. Oh mais la canaille masanga bien-aimé. Alléluia. Olobiwana moninga makamu c'est mon pote. Abenga hata la 4h du matin longolo na mbeto tiki mwasi na banda. Poko no masanga na yo lobi meilleur ami. Bien-aimé. Nana yebiso kaza moninga na yo, nana yebisi yo. Est-ce que tu connais tes amis? Laisse-moi te rappeler Jésus-Christ de Nazareth. C'est lui qui a créé les disciples. Mais il ne savait pas qu'un jour Pierre Aningaka Wangana est bien-aimé. Que Jida Ningaï Kote Kaye. Qui est ton meilleur ami? Lui qui était Dieu. Attends, n'a pas trahir. Sans qu'il y ait pas. Ayekoyeba Motangwa Souka bien-aimé. Oh, moi, Nzambe. Quoi le bina tout n'a pas quoi l'élo? Qui est ton meilleur? Conditions de vivre les lots parce que Fungola qui porte soi-disant na meilleur ami. Oh, comment qui porte na ami fidèle qui était Jésus-Christ bien-aimé. Alléluia. Au Fungola qui porte na meilleur ami na yo. Au comment qui porte l'ami fidèle qui est Jésus-Christ de Nazareth. Soi-disant ton ami bien-aimé. À la Moussako na kaskati ya butu. Oh bimananda kunotika mwasi na bana. Pour que nous mena masanga. Ceux qui vont à 20h, aux hommes côté trouble, soit disant ton meilleur ami bien-aimé, ce n'est pas ton meilleur ami. Ceux qui ont la moninga bon kabwana na bien-aimé. Haza meilleur ami na yote. Haza meilleur ami na yote. Qui est ton meilleur ami bien-aimé? Yebi Sangai. Yebi Sangai. Si ce n'est pas Jésus-Christ de Nazareth. Obengi moninga malamu bien-aimé. O Nzambe. Ozala moninga mokati na bomoino. Abota kabana. Tate ya bana bayeba na kate. Yo bengi meilleur ami. Aya kapena bazemi na fatigué. Alembi. Ozolo kele mawa. So diza mobala ngachenga zemi. Awangani. Alingi na yete. Akenya ye. Hela kobola na yete. Ok bini menzoka na bota kana mobali na yo. Moto yo ozolo kele mawa. Soi-disant meilleur ami. Salang zalangele mwana Nzambe. Zalangele lokola serpent. Zalangele lokola nyoka. Bibezo na biso. Soyez prudents comme un serpent. Mouto zobenga meilleur ami. Yayo makambunde ayebi. Ya salaka na makambute. Oh. Amen. Amen ya Florence nanga amen. Amen. Nzamba pambola yo. Bien-aimé, aux apporte no yandaku, au kangela l'ami fidèle qui est Jésus-Christ, au fond la meilleure amie na yo, soi-disant ma pote, c'est ma pote, c'est mon pote. Bien-aimé, c'est ton pote. Moi nanza. Ambe makarona banganda bombe na masanga. Pocha trouble na ndaku na yo. Tango yo kena musala bien-aimé, na simaenda ka kosolusa mwasi na yo. O bengi meilleur ami parce que yebite. Amen. Moi, Nzambe mokolobi alimbisaki, alimbisaki, Nzambazalo kumu, alimbisaki, Nzambazalo kumu. Oh bien-aimé, qui est ta meilleure amie?
Kola lobina yebisoli kambu oyo. Na fungolo mayele oyo. Molimo mosante fungolo mayele oyo bien. Obi. Mazito tota ko fungola. Ezonga te na kombo la Yesu. Okoma mayele. Pour il n'y a que le Saint-Esprit qui donne le discernement. Quand on dit on a un enfant de Dieu, qu'on appelle ça au discernement. Invoque le Saint-Esprit chaque fois dans mon monde. Qu'on appelle ça un discernement. Qu'on appelle ça une sagesse. Naïba ni na koloba. Naïba ni na kosala. Naïba ni na kotambola na ye. Nani na kotambola na ite. Tali sanga banani baninga na ngai. Bien aimé. N'a saka toujours du bon délire. Naïba saka nzambe lokoyo. Seigneur, mes ennemis je les connais. Mais on peut se secret à l'ibondeli. Seigneur, protège-moi contre mes amis. Parce que mes ennemis, je les connais. Mes ennemis, je les connais. Mais mes amis, je ne connais pas. Protège-moi contre mes amis. Ma chérie, voilà ma prière dans sa capa en Zambie. Bonsoir Nancy, bonsoir, que Dieu te bénisse maman. Protège-moi contre mes amis. Mes ennemis je les connais. Mais mes amis je ne les connais pas. Ceux qui viennent me faire de bisous. Moi, ma pise, je t'adore. Mon ami, mon camarade, ma chouchou, ma nini, ma nini, ma nini. Oh bien aimé dans le Seigneur, surtout Bissot Bonabassi. Trop sentimental. Nazotoka. Molimo Mosata Bina Ebisayo. Okangela qui est porte. Lui qui est l'ami fidèle. Ta préférée, ta pote, ta meilleure amie. Mais je te dis aujourd'hui, ceux qui t'ont trahi, c'est soi-disant ton meilleur ami. Il n'y a pas de meilleur ami si ce n'est pas Jésus-Christ de Nazareth. Si ce n'est pas le ressuscité de 3e jour. Si ce n'est pas l'homme de la croix. Oh bien-aimé, je te dis, tu te trompais de personne. Ndako na yekota ko bela tangu nyonso bana babela ko pa tangu nyonso soit disant la meilleure amie ndoki munene bien aimé er on va na canapé na oyebité azako lia zo fulo mo pépé oh moi na nzambe na distraction autoza na posa OK les prières ceux qui a yeba ndebe tellement solo bien zio na téléphone oh bossa ni makamu nyonso da ko sala nzoka zo fulo mo pépé moi na nzambe yo kufika na munoko c'est ma pote moninga nanga meilleur ami, c'est Jésus-Christ de Nazareth, bien-aimé. Il vient toujours à temps. Il y a beaucoup de bien-aimé, non, le meilleur, c'est le Saint-Esprit, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Le resté de 3e jour, c'est lui le meilleur ami. Celle que tu appelles ton meilleur ami, il te tue. Bien-aimé, Moutateka Yesu Jida, c'était le disciple de Jésus-Christ. C'était un disciple que lui-même le maître a pris, a formé, il a mis à son côté. Mais le jour qu'on avait besoin du tête du maître, il a été livré par son propre disciple, bien-aimé. C'est son propre fils, celle qu'il a donné, son amour, qu'il a péché dans le péché, bien-aimé. Il a été trahi par Judas, bien-aimé, qui était son fils, qu'il a créé, soi-disant, le disciple qui était avec Jésus-Christ, qui marchait avec Jésus-Christ, qui connaissait ses secrets. C'est lui qui a vécu de... Il savait la force et la faiblesse de Jésus. Bien-aimé, il était le premier au Bimisambeli pour pour défendre Jésus. Alléluia, moi, Nzambe. Bien-aimé, Fongola Misu, moi, Nzambe. Fongola Misu, Fongola Matoy, au comprendre et Fongola Mayele. Bien-aimé, qui tu appelles ton ami? Judas était le fils de Jésus-Christ. Judas était le meilleur serviteur de Jésus-Christ. Je peux même dire le défenseur. Parce que le jour où on a venu arrêter Jésus-Christ de Nazareth, Judas était là, bien-aimé. Yabo Soweto, soyez le bienvenu, maman. Judas était là à défendre Jésus-Christ. Tant que soldat va continuer à Jésus-Christ, bien-aimé. Judas y a tombé l'imbéli. Tcha, Akati Matoy pour défendre l'homme, fils de l'homme. Or que c'était sa trahison.
Merci mami masanka wani mema. Mukalenga kubenesha, mukalenga kumona, mukalenga kukola fumu. Sois béni ma chérie. Nzamba chao diki diko seka. Na pesi bonsoir na prana so zakat na yo esika. Boma na pombo libino. Ba osu bazo landanga na poko lelo. Nzamba chao diki diki oseka. Mukalenga kukola mfunya, mukalenga kukola mfunya. Nzamba chao diki diki oseka yo kabioko malaise. Nzamba chao diki diki. Nzamba seksabino. Nzamba seksabino poko lelo. Na tango la muka sourire. Asimba makamuna yo. Esalo diki diki esalo lengi. Oseka. Je bénis tout le monde qui sont ici dans la ligne Seigneur. Bien aimé. Mukalenga kukola mfunya. Achela ngabilo diki diki. Nzamba achela ngabilo diki diki bien aimé. Bo seka. Le renga zo seka. Toi ça bien. Bien aimé Jida Yemba pour défendre Jésus. Alléluia. Nous qui connaissons les secrets de Jésus-Christ de Nazareth. Il a vu des miracles. Il savait que c'était le Messie. Bien aimé. Il savait que c'était un Dieu. Soit baga soda romewana. Na seconde na panza. Et lui, il lui a même montré du doigt, alléluia, bien aimé. Oh, dans le Seigneur, beaucoup te belé, nzambaza bien, beaucoup te belé, nzambaza bien. Je vous love, je vous love, je vous love. Boche la ngaba kere belé, boche la ngaba, ba jamais belé, nzambaza lokumu. Un jour, tant que c'est qu'on a au la page. Bocha, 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 ba nzam. Jida, Jésus a tanné na miss. Avant d'arriver à tous les 12 disciples, bien aimé. Ba disciples sont vendus. Jésus a tellement on a mis. Alors Jida, oh Yesu, Nzambe ndazo beka Jida. Azono bana Jida en face à face. Dieu bien-aimé. Azobi na Jida. Jida au côté kangayi. Jida au côté trahir ngayi. Jida lui le bien Seigneur, jamais. Oh Benda lobi na Jida au côté kangai. Tala niveau ya moninga malam. Tala niveau. Jida beke wana utambo wana zanzam. Abiki si ba we. Asekwi si ba bled. Akangoni ba captif. Bien aimé. Amoni si ba veg. A multiplier ba map ba tubalier. Miso bemina ba ndaku bien aimé. Abiki si ba na lèpre. Moi ça ma perte de sang biki. Baboso na batamboli, baveugle bamoni, Jida mon akaïbi que c'est le Messie. Tu vas me trahir. Jida talabi Seigneur, non, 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 jamais. Bon yon zela que moninga na biso que nonga na bimana mo banda. Yango zo zela. O zela que mutala biso que ngane na pesa ba no kindoki. Ozo zela. Oh, c'est que ngam na ko tongo pa intel so ba ba yina o ba selo likita ba bengana ba yina o plus pongam na sala kyango o so sela ko ba na yo Jida so wanga na mebeke o so wanga na azana miso mukilimo bimba Dieu voit tout mais Jida wanga ni bien ensemble alors bi Seigneur ngaisha bien-aimé azo wanga ni boso mutona musaki Lazare na miso na Lazare apola 4e jour il a crié Lazare sort. Mais Jida wanganya lui ngate Seigneur jamais na ko trahir yo jamais. Jida kati seleka na miso mwana Nzambe. Alobi jamais na ko trahir yo. Abosana que c'était le Messie bien-aimé. Bongo zazo aussi yo nanga na miso mibale. Soki kola la kiso ko ya lobito yebite. Ndozo zela. Moninga na soki na zala kandoki. Kena zaka na bakis. Ngambu na eboto lio mobali na yo. Ngambu na chaka trouble na ndaku na yo bien aimé. Moninga msoto tambo aza na misala molili bien aimé. Azawana. Atambo la kaza pacte na ya désordre. Mon peuple mabe. Bien aimé. Otambo la kana Jonas na panzi na osa oyeba. Oyo bengi moninga malamu bien aimé za Jonas. Otambola kana Jonas na bomo ina osa oyeba. Otambola kana Jida na bomo ina osa oyeba bien aimé. Ndaku na yo kota trouble. E kota moto. Pona moninga moko yamba kokota tina kata chambre na yo. Ola la kana mobali na yo. Ovandi sake na mbeto. Ozo mekise bilamba. Ozo mekise ba sapato. Bien aimé. Oyebelo katikela kona simate. Zala. Au fond, le rapport, tu n'as pas nani. Kanana ni bien aimé.
deni na sani azo fulo mu pepe ya mabe atikelo demo ya pauvreté atikelo pauvreté na ndako bien aimé mwana belio ololo tombola ofungula makomi otanga bible obondela nzambe pona mwana nzana benga kamana nga oyebite awa Jocelyne azobela awa merveille fièvre moi tolalite bien aimé ozo communiquer nani au moment où le métier par excellence qui est Jésus-Christ de Nazareth otiko zota ilimita robenga ite oyebite papa mwana nga beli na butu tolali bien te mwana salinga fièvre kolo ya kosunga mbala moko tombolika nabenga copine nga ma copine tunanga nini na lalite Chrisle a fièvre oyebwe mutolo mon pépé a fièvre le mot fièvre et comme ma crise bien aimé et loko elia kalisango zana kati ya lisango nyama ya lisango eza na kati ya lisango nyama ya lidesu eza na kati ya lidesu inabe toli surtout mama nga penda Paul mobali nanga nzamba pa mama mobali obi na nzamba pa mole oui gloire à Dieu Dieu le bénisse mon bolo non na tsu no za mobali ya bo oke mon bolo akinda ka yilinga asobelinga sak asalinga boy somsinga boy mobali nanga lambila nga mobali nanga komba ndako ye mtoto komba ndako te bien aimé ye kuna na kati ya ndako neta mususu balongola kata sali likolo mesa te oh you can tell se plana yo quand ça se plana yo bien aimé obando ebise makambo mosusu ozoteka libala na yo oteki ndako na oteki mwasi na yo oteki mobali nosa le savoir oteki bana na yo mwana nga mayele na classe ka numéro 1 balobi aza boye balobi enda leki nyonso ozoteka mwana sa le savoir bien aimé mwana nzambe la ta discernement nga mobali nanga lingaka bolimbisanga mpona terme bana nzambe foto ba vérité nga mobali nanga lingaka ta soutien rouge bien aimé mukolo kozate enda ndala mobali no soutien rouge bien aimé obosa na kotinda mobali leka na pa Clarisse leka na pa mami okozo ngana na bosa na ekuna onkola wesi mami junior azoya ngana na tika ipano ndo na chaka junior miss yoso yebisa sekeleke oso yebisa da sekeleke junior alinga soutien rouge azoya kofungula junior porte na soutien rouge bien aimé le bokoma ko wela na bokoma ko benga na yo mobali na ngozwa tata bana nanga tango pesa ke sekele ke junior alinga soutien rouge bien aimé oyeba kite inga mobali nanga penza bolimbisa mbala nzambe tosolola alinga boye opesa sekele le chair est faible. Laisse que ton cœur, ton esprit reste disponible à l'écoute du Saint-Esprit, bien-aimé. Ozo lamba. Ma copine, au cours de notre bloc, on tient papa, je reste dans la mesa. On tient papa, bien-aimé, ozo kaba mobali. Oh, bien-aimé. Oui, bien que le wachaki na santé tant à quitter avec mobile no santé na mesa. Oui, bien que le wachaki te ton pensé qui bakul na que tu la mesa, bien-aimé. Mujo sa yanda kuno ola mera papa nani fufu na lembi yo zakaya kolemba bien aimé wala nzambe tele malamuka nani ofungola porte ya ndako soit disant moninga malamu bien aimé ofungola nani bien aimé moninga malamu kolo yeso kangela e porte obeta kutata masolo te yo mutali boso so boso na mobali obengi bibishe bonso nangaye tala osilisi tampo kati bibishi pa lokoti nadine oyebini bebe di bango ye momo konzi tunanga nini oyebini ezoleka moninga malamu nde wana bien aimé lobi sango libana epa nzani ngapi naza moto naza na berere wana nasala kango bien aimé surtout quand tu es en colère bapa soka agence momimba téléphone obando benga mukili mobimba ta ukande sili ndakuneza polele pota ndakuneza polele amen mama nangai
kombondeza passe na utanga fil nzinga mote nzamba pambolo love nzamba pambola yo. Bien aimé, tout sur la vérité, ma balle koufi biso. Qui camarade de koufi biso. Botambola ka groupe. Et ça na moko kat na bina fula ka mu pepe, bien aimé. Boyebite. Ma meilleure amie nanga. Ma meilleure amie nanga. Laisse-moi te dire aujourd'hui, meilleur ami, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Ce n'est que Jésus-Christ de Nazareth. Je t'aime beaucoup, ma soeur, pour te dire la vérité. Je t'aime beaucoup pour te dire la vérité. Je t'aime beaucoup pour te dire tout cela. Yozawana, moi nandaku, akomoni li papa. Olula kanobasi ya libanda. Nde yo respectaka. Nde yo pesa ka valeur. Bien aimé. Omonika moninga na memako na bar. Ta utaka na bar ndako ne kota trouble. Lobi ta mbako benga na yo. Moyene mtako ya kota. Oma sabi. Kumona mkelenga kubenesha mwabana. Omonta ko benga no papa. Ka moninga na mtako kota. Poisa nyama ya lideso. You know, hey, you are human. Holanda petit. Abenga mwasi nanda petit wana. Eh. Asa bota sa vatro bana vanda ana. Eh. You are vrai, you are jeune. You jeune andeni. Kama nanda ku. Yuma moboy. Abenga yo yuma. Yo probi nga koza yuma tenga wana. Olati sapato, olati jean, okati suki na balabana nganda. Ndako kocho trouble komi nganda, restaurant, libanda, kolanda basi, ndako azochi le trouble. Est-ce que yé mutozo tamba de bien-aimé? Azana moi c'est sir frère na. Papa na tout. Moninga wana azotambusa tambuso wana. Vina eza ndenge nini? Eza stable. Laisse-moi vous poser la question bien-aimé. Atambusa ko wana ya mobile papa o amema kona banganda nyonso tu surtout soki to ete yende ete nzamba sunga biso e obino ba etende makambo ndako kotelo nzube chaque jour na mama komika to bendana tokita tala moninga na zo bimisa yo couple na eza ndenge nini soka za na couple te tamboli neza ndenge nini. Pour mouto za na stabilité na vie na ye bien aimé. Akoye le stabilité te. Bocha ba j'aime s'il vous plaît. Bocha ba j'aime ba cœur, bocha bus bayabo merci moi bana. Merci pour tous ces j'aime. Faisez cette jette là tout le monde. Arthur, numéro 09 au Tindi. Je ne sais pas, il y a eu ou bien un gars, il y a un bon canine. Les gens à code, je ne sais pas. Merci que Dieu te bénisse. Et c'est pourquoi en plus, mon papa n'a pas. Tant nous vit na ye. Yene moninga malamu. Yene mi bengi so disant moninga malamu pona yo bien aimé. Soit disant moninga malamu. Pour personne n'a pas conseil nini. Tant musia sa mesana kotambola bongo na mwasi na couple na ye. Ba pumbwaka. Atyo na instabilité. Lelo ba bengani yo. Lelo mobala bengani yo. Mwasi bengani yo. Otika le komo ko souffrir bana ba komo la pasi. Yazo konyeka na viona. Le bia ko tikwa ko ka camarade mususu parce que c'est un destructeur. Bene mo bengi moninga na yo malamu. Obetela ke ba sekele na yo. Tango zalakate, soit kutela mobali non nzela nyonso tu asopelia. Soko za na kin. Po mobala benga na yo, yaya kokota na sima. Soko za na poto. Bandekoe, binyo no so na saboni na tolo na se. 100%. Jésus. Amen. Po benga na mobali bokokana
kuna na poussette ye pena oya ye parce que ye papa bana ba ye bana kate tant muso papa bana ngoluka papa yusa ka mobali na yo bien aimé alingi peka kwa bazo ako kozoe mobimba te yo zanga ye pa zanga pa yebi keta muso bana ko bimisa na misa ba te ça scandale a préféré yo zanga ye pa zanga bota musa poussette yo bi moninga madame da pesa nga conseil Nzamba lobina tuna yo, qui est ton meilleur ami? Qui est ta confidente? Qui est ta pote? Mon préféré Tolobaka. La monisère Déborah Lobinanga, que c'est Pierre qui a voulu couper les oreilles. Amen. Merci pour notre complément. Nous avons bien aimé. Jida Nzambala qui s'est moussapi. Alors, Jida au côté Kangayi pour une pièce d'argent. Jida Bolo, il y a des gens Nzambe, Jida Boya Kondima. Yozo Zela. Moninga wana kosaro mabayi bisonini ke oui ngam na osaro mabe oui ngam na oboma yo bien aimé olobana yo te azo sekisa yo kaka nzoka zo tchao mupepe na sef moto zo pelela oyebi po alisi moto utakate mobali soka bimia zonga na ndako kanda nzoka ndava leka aleka na ipa moninga na kwanza na balabana mebika mwasa camarade nanga camarade mwasi nanga akomi kuna batondisi makam mobali zonga na ndako papa Ridi kendo kiti sa an kaka azwa bise ube kendo tika eka sa azwa train na gare na kati ya voiture tanda makam mobala sa tika na eka wana yo yeba kate po aza nyama ya lisangu mwa yo yeba teke yango mtezoli ayo po nyamo eliaka na lidesu na lisangu bien aimé so ote lisangu yeba teke eza na nyama il faut fungola po kuta nyama il faut toboka lieti na suke toboka po mona ke lidesu e pori nyama za na kati ata mbisa ukauka nyamo eliaka mbisa uka wankusu ezalaka na kati ya mbisa ukauka il faut alia ngote mona lokoso po mona mbisi toboki nyama banjo bima mais mingi tozaka surpris ofungoli mbisi be pa ndo moni banyama komo bana kata mais tango zo pono kwa mbisi ngina nyama te tango akene ko tika papa ngina kena otike na gare ne ero pesa ki mobile sa oyeba otanda mbet no kitoko na chambre okotaka baninga ye kutolala ka ye mona mobile nanda kwa zata okaza na esengo na yo mwana Nzambe zala prudent zala ekenge bien aimé dans le Seigneur moninga malam unga kwa utaliso na poko lelo eza Jésus-Christ de Nazareth. C'est Jésus-Christ de Nazareth, le sauveur, le Messie, le resté de 3e jour, le Messie bien-aimé. C'est lui qui ne trahit jamais. Azaka a toujours besoin d'intérêt na yo. Papa Justin Mwana, Naza pasteur Telimbisanga bien-aimé. Je suis juste un parleur de Dieu bien-aimé. Quand il a commencé sur le théâtre, il a bêté le sang na Yesu. Quand il a bêté sur le théâtre, il a bêté le sang na Yesu. Et à Moussa n'a pas partagé le sang na théâtre. Il a partagé le direct na Yesu. Naza pasteur t'es mon bien-aimé. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Nani aza maninga malamu pona yo. Moninga malamu oba pesio eza kolo Yesu Kristo Masia. Bien-aimé dans le Seigneur, maman Déborah. Pierre Rwangana. Jida le baki jamais côté ka Jésus-Christ en Baïpsaki. Il est déplacé. Nami Sabata déplacé jamais.
pour une pierre d'argent. Une pièce d'argent. Jésus avait pointé du doigt à tout le monde. Il a pointé du doigt à Pierre. Il a pointé du doigt à Judas. Judas ne l'oblige jamais. N'a côté Kaoponambonga, télé a déplacé. Albalouka ici Pierre. Pierre. Soso ekole lambala misatu Pierre okowanga nangai. Pierre a dit, hé, Seigneur, moi, jamais. Pierre a dit, Seigneur, nga, na wanga na yo, jamais de ma vie. Oh, kazala ko tambola na batumi bale oyo. Ayeba ketan kenzambe, mokwa koteka ngai, mokwa kowanga na ngai. Bongo yo, muto ozo tambola na ye, oyebi? Oyo bengi moninga malamu, oyebi? Mama na ngai, mama na yo, oui. C'est beau bien. Yebi sa kanzambe. Sala li bonde longa na salaka. Mes ennemis, je les connais, Seigneur. Mais mes amis, je ne les connais pas. Protège-moi contre mes amis. Protège-moi contre ma famille. Soi-disant ma soeur. Ndeko nanga propre, moi la maman nangai. Protège-moi contre eux. Parce que ce sont des gens, maman nanga, papa nanga, yaya nanga, leki nanga. Ce sont les gens où ils n'ont pas si pour détecter que yem ta osalomabe. Que pas si aux anango yemutu. Ils n'ont pas si pour ndima yango. Que moutazo trahir yo eza maman na yo. Que moutazo trahir yo eza tata na yo. Que moutazo trahir yo eza yaya na yo. Moutazo trahir bangonde banyama ya lidesu numéro 1 bien aimé. Badiv maman namoni yo. Namoni photo na ebite soko sokoti. Je te salue au nom de Jésus-Christ. Mobali nangai. Mwasi nangai. Bana nangai. Bangonde ba vraiment mayalide sou bien aimé okoketa ko suspecté te. Par exemple de mon accord au moment où bal pena tomboli téléphone ayebi ke kafu wana bafutaka esungaka mwasi na bana na tomboli téléphone bana ne bazana 4 pour abenga abosani ke bana 5 pour bafutaka ye autant abengi pour loba boye na baby sama abosani katiki mwana wa mwasi wana bana 5 6 ma tomboli téléphone bana mibale moko ke mbongo wande sungaka bana wana. Amen. Bibishi wambayo bot. Amen. Nzamba pambola peyo. Abosani ke mbongo wana ndela tsaka bala ne mwa bilamba nde futaka mwanda ko bana balala nde sungaka bango ma tombola vizuli numéro abengi kaf mwana mwasona akosa bino même papa ya bana na ye trahir bana na mwasa tomboli numéro abengi na musala ya mobali baboti ne bana 5 olobi na construction na ko déstabiliser yo okani na motema me bolala ke na mbeto bolongi ko na tongo pe ayebi kute yo kotombola telefone ko benga bolaki na mbeto na butu ayebi teke na tongo tango ya ko kende musala totango ya ko bima yo ko tombola telefone ko benga na musala boye na ngasi le bino message kutu mkanda sala nango ezaka ya yete ba pese ordre de quitter au créer les problèmes bien aimé nyamayali desu nyamayali sangu soit osutuka bata kaf ba quitter là on anda ba ko contrôler yeba ka ba landela ka moninga no ka benga bembe na meilleur ami ayebi kombo na makamyo surtout ya mboka atanga na boîte aux lettres ya tous les jours azwa comme madame akosa kaza femme seule aza na mobali aza boye nde moninga malamu bien aimé nyama ya lidesu
Kola sunga biso. Kola yoka biso mawa. Kola fungola biso mayele. Oyeba nani. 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 Oyo fungola ka porte. Moninga malamu. Ayeko bengo. Bibishi. Eve ndongo. Ovandi awa. Mobali no kuna zana nganda. Toko bunda. Na moye na fimo ko bo bien aimé. Po bebi so motema. Esalo bzeizei. Esalo paso pakata moko ndo bunda. Tango kozona ndako moto epeli trouble. Lobi osili ko bengani mobali ocheli banda. Bokokani. Nyama ya lidesu. Bien aimé. Yebisa molimo mo santo. Avant de faire la porte, on a pesa notre confiance. Et ça, mon santo, ça la contrôle, ça la checking. Mais maintenant, comment on fait la prière, wana Seigneur? Longolanga liboso ya batu nyonso tu ya babolingwa lokuta. Mais maintenant, prière to senga to sala ngana na poko alelo to webisa nzambe. Le roi longole biso ba blesser intérêt to zaki nango lobby. Ya o mokile décevable. Pour tous ceux qui sont ba passe wana te bien aimé. Tokoyebisa nzambe na poko lelo alongola biso liboso ba camarade nyoso a lokuta bandeko nyoso a lokuta mibali nyoso a lokuta basi nyoso a lokuta bato so na ba bolingo lokuta ko pesa bolingo mo ya sambla oke na sena yango bide mazo ko détruire poizo ki sa motema na yo. Toko sa la prière te bisa nzambe abomba yo contre ba amina yo. Parce que tes ennemis tu le connais. Moi par exemple, moi je connais mes ennemis. Telle personne sur le bango, telle personne sur le canaraté, telle personne je le connais. Mais tout ce qui me fait la bise là, je le connais pas. En commençant par mon propre mère, malheureusement il est mort. Bon, en commençant par mes propres frères, Yann Ngali Bosso. En commençant par mes sœurs et frères, mes tantes, mes amis. Je ne le connais pas. Seigneur, aide-moi. Aide-moi. Nous avons appelé ça biso makas. Nous avons yoka biso bien aimé. Somme 5 bien aimé. Car tu es mon espérance, Seigneur éternel. En toi j'ai mis ma confiance. Bien aimé, c'est David qui le dit. À qui tu fais confiance, bien aimé? À qui? À qui? Non, kabola motote, bien aimé. Mais tiens, Zambeli Bourso, bien aimé. Dans toutes tes relations, Zanango, na mobali, na mwasi, na bana, na baninga, na libota, na ba voisin, na ba lekindela. Tiens, Zambeli Bourso. Côte sans Zambeli, ba Seigneur, na lingo za la pont yanga na relation nga na moto oyo. Poso ma bezo lingo ya, kolo akata yango. Point de pont. Nalaboka bwana mutu bien aimé. Nalabite que moningo otambola naenda zo mobali. Quelque chose de la vraie. Mais ça arrivait beaucoup. C'est parmi des choses qu'on voit tous les jours dans la vie. David a son loba. Car tu es mon expérience. Seigneur éternel, à toi je me confie de ma jeunesse.
Puis, na 6. De le ventre de ma mère. M'a appris sur toi. Alors, bi wuta di bon maman nanga. Balaki sa yeye. Ah, mais c'est toi qui m'as fait sortir dans le sang, dans les seins de ma mère. Dans le sein maternel, sur l'ingolo, bien aimé. Alors, bien, t'as l'ongola nga la libelle ya maman. Tu es sans cesse l'objet de mes louanges. Mais il faut que je sois moningano. Okomisa camarade, okomisa mobali wana, okomisa mwasi wana, okomisa nani wana, mutu wana soki nani. Si j'ai louange na yo, non, bien aimé. Si j'ai louange na yo, faut la nzambe. Amen. Toka ngama na Yesu bien aimé, mon qui les a mabé. Si j'ai louange na yo, nzambe, David, je te fais le sujet de mon louange. On se réfugiera pas à nani bien aimé, on a un problème. Mbango, obengi maman na bino. Mbango, obengi papa na bino. Mbango, obengi yaya na bino. Mbango, obengi leki na yo. Mbango, obengi ba camarade. Mbango, obengi ba voisin. On se réfugiera pas à nani. David a le bin 7. Je suis pour plusieurs comme prodige. Et à toi, mon puissant refuge, que ma bouche soit rempli de louanges. Alors, Binzambaza refuge na yé bien aimé. Que sa bouche est remplie que de louanges de l'Éternel. Bien aimé, bima na distraction. Bima na katia batu bien aimé. Mon qui le comme mabe. Mon qui le comme na souka. Muda mwa kumata mwana intérêt na ibima abwa na Nzambe. Kozo kisa mote mwana pona blogo zanga mutuna makolote. Kopesa ta una mote mwana zokate pona blogo zanga mutuna makolo bien aimé. Partagez bokota. To comme tanga ko bonde la bien aimé. Kozo kisa mote mwana yote pona mutu moko. Wa ko bebisa bomo ina olobi. Zwa ba garde-fou na yo, garde-fou na Jésus-Christ de Nazareth bien aimé. Tia liboso porte ndako na yo. Yebisa Nzambe boy. Mu pepe nyoso tu oya mabe. Oye ko ute de gauche à droite bien aimé. Zala ko la ngaye. Bana bandiko loba. Na ten komba satana te. Oye za deuxième fois na mnoko nanga. Ko loba kate sata so da ko adorer inutilement. Munu so na motema mabemba za satana za ala ndokite. Loba mi pepe nyoso tu ya mabe. Ya songi. Ya ko botela nga mobile. Ya ko pesa bana nga malade. Ya ko panza libota na ngai. Ya ko kim ko lembisa nga kondima. Ya ko kimisa nga église. Ya boy. Kolo. Amen bibish mbabu. Kolo bomba lipota ndako na ngai. Zipanga na loboko na yo moto nyoso tu. Oya ko ya. Pona kotia trouble na libota na ngai. Pona kotia trouble na bana na ngai. Pona kotia trouble na ville na ngakolo. Abosa na adresse o aleka na train. Aza na retard. Voiture n'est tombée en panne. Bis eza na grève. Abosa na adresse bien aimé. A chaque fois qu'on a posé ko ya panne na yo, azwa ka dégoût. J'ai bien abisso. Yebisa Nzambe moi tant moi si wana ka courage ko téléphone abenga mobali na pa bimise na ndako to ba ninga Nzambe. Batterie na téléphone esilaka.
Dieu est capable, bien aimé. Yakobo mokili mobimbo kapable bikisa yo mutu moko. Il est capable, c'est un Dieu comme ça. Abuma Sodome et Gomorrhe. Pourquoi Nevad Abuma bango sobika mutu moko mtabimaki. Na mwasa ngabi mafi libanga mungu. Yoko ba la bram na ko épargner ka liboto no ka libota bram. Mais moi ça c'est moi ça libota bram te. Yebisa Nzambe. Moningwa vai na nganda masanga. Atombo telefone pa benga mobali na yo. Abima po aya. Kocha o trouble na ndaku na yo. Yebisa Nzambe masanga ne mele kwiti kanga ya bosa na numero na benga papi ya bengi Patrick. So ngaka benga ja benga Janine. Yebisa Nzambe. Téléphone ne passe la connexion les kate. Ou sali to ebo yoka. Ou sali to ebo yoka. Yebisa Nzambe bomba ngai liboso ya ba oyo nyonso tu. Bakoya po basala ngai mabenkolo na zaka na misu mibale. Soit disant ba na benga baninga. Kolo bomba ngai. Soit disant na benga libota. Kolo bomba ngai. Bomba nga soit disant benga bandeko. Kolo bomba ngai. Chef bomba ngai. Zwa siko Yesu masi na bo moni na poko lo bien aimé. Komisa e moninga malamu. L'ami fidèle. Donc oyo okobanda kochela motema tango nyonso. Tango zana likambu na yo ezala monene boy. Ezala boy. Ezala boy. Tie koma muke boye. Bien aimé, pesa yango na makolo na Yesu Kristo Masia. Pesa yango na makolo ya Yesu Kristo Masia, bien aimé. Koyebisa na mutu te. Sur comme un sujet à mon cœurité et comme porte d'entrée. Moutalinga bona ma mouteza kanzambe. Yango mouteza kutana ba blessure intérieure inutilement. Tuzo kutana ba rancune inutilement, ba rando. Inutilement, bien aimé. Mite mezozo kabiso. Oyo sokola bidanga na ibisa bino lelo po. Lobby azoki tana ya koleka. Kocha pardon katina bino. Bo funa mitema. Bo limisa batu nyonso tu oyo bozali ba problème na bona mitema. Ba eni nyonso za ko mata bino. Na mibali na biso, na bana na biso, na ba camarade na biso, na basi na biso, na baboti na biso, na banini oyo nyonso ba libota na biso. Ko lo bali na lobby na isa ne bo funa bazita. Yango lelo ayiko bisanga na iso zala angele. Po oyebi mokolo te. Po oyebi na to fungula pe porte te. Mokolo pa ko yeba te, bien aimé. Le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Moi en ensemble besoin temps. Besa moni pesa ikolo Yesu Masia akoma moninga no malamu. Moninga no malamu, bien aimé. Azala mi fidèle na yo, ya tongo, ya midi, ya pokwa. Ya pasi, ya bisengo, ya butu, pe ya moi, bien aimé. Cela est ta confidente. Et si tu as porte, non, on a tia Jésus-Christ. Aussi, si tu as porte, non, on a tia Jésus-Christ de Nazareth. Et si tu as camarade, on peut faire confiance, tia Jésus-Christ. Et si tu as mon bal, on peut faire confiance, tia Jésus-Christ. Et si tu as moi, on peut faire confiance, tia Jésus-Christ. Et si tu as maman, on confiance, tia Jésus-Christ. Et si tu as bien aimé, tia Jésus-Christ, na ibandela nyonso na bomo inayo. Aza la pont ya ba relation na nyonso tout bien aimé. Entre ta mère et toi, entre ton père et toi, entre tes enfants et toi, entre tes amis et toi. Bien aimé, tout le monde a ba boti ba solia bana na bango. Tout le monde a ba solia ba boti na bango. Tout le monde a camarade, bazo trahi ba camarade na bango, bien aimé. Bazo boka na ba malade. Bazo tia na ba poison. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, kolate yawe sikozali.
asunga we sika ozali apesa o makasi apesa o sagesse apesa o mayele kola bomba we sika ozali bien aimé on a dit non pour le roi bisabi non kola we sika na tela okena na sonoke botia Jésus Christ quoi Seigneur comme ça quoi moninga malam oya kobomba sekele na yo akobomba bana na yo akobomba libota na yo akobomba baboti na yo akobomba libala na yo akobomba mobali na yo akobomba nyoso ya yo nazala mutu muso ya otali sote bibele bito zalangele lokola nyoka oazana mato ya koyoka ayoki oazana motema koyamba ayambi oazana motema kosimba asimbi. Bien aimé, je vous bénis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tokote moment la bisu adoration et comme itango to bondela to yebisa nzambe to adorer nzambe de tous nos cœurs. Yebisa nzambe merci pour yebisinga na salangele. Merci pour le but au pessinga discernement. Naïbosa la différence entre le bien et le mal. Il n'y a que Jésus qui peut faire ça, bien-aimé. Ce n'est pas l'homme. Ce n'est pas l'homme. Et puis sans ça, je vais adorer mon thème en mobimba parce que lingingai. Parce que lingi te natambola na kobanga yo. Parce que il bossa banguna nangai. Oningo batela ngai. Bien-aimé, c'est l'amour divin qui peut faire ça, bien-aimé. Ce n'est que l'amour divin, bien-aimé. Tant que comme nous adorer Nzambe na yo. Et puis sans Nzambe na pession merci pour na nyos. Na pession merci. Pession merci.